manangwaka opika pendedi eloko yango bozelaki eye sango ya mokweke ya mbiji mpo na bino nyonso baressortissant sud ubangi bana ya gemena ya bino yango yo compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse oyo amesana kopesa bilengi azongisi bavol na ville ya gemena désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi bavol vers Kinshasa gemena Kinshasa kasi bavol yango pe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CAA elengi bangwaka boa elengi boa suka po moto eloba etumba na ngwaka opika pende akosa te po bompikiliki boa nango pardon CAA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili emona pe ndima lelo asopeli bana gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CAA mosala se mosala. Merci pour vos ébés, votre télévision, la vidéo pour la colonne, la journal, il y a peuple pour la peuple, tout pour la journal pour l'ensemble qui est parti AVC, il y a autorité morale, maître Didier Bidimbo Ezala qui peut valablement représenter pour la stade de martyr, mon la dimanche 19 novembre, on a établi lancement de la campagne à chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boyeba Kenya, c'est ça le maki bon na secrétaire général, maître Magloire Kassongo, héritier Mapine Migor Tingi Bapeskin ne va détail. Dimanche 19 novembre, stade de martyr de la Pentecôte et Tondaki Nandenge Akusakanate, Bana Nyonso, ya ville ya Kinshasa en particulier, se retrouva Kikuna pour le lancement ya campagne ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bosimba que parmi les partis politiques et les regroupements Oyo et Yindi stade de martyr et Sengeli Kotanga, autre vision du Congo, parti cher ya maître Didier Boudimbu, les génies blancs. Bosimba que délégation Oyo et Kambamaki et pas y a secrétaire général, y a parti Oyo, autre vision du Congo, les très compétents maître Magloire Kassongo, Yende à Kambaki ma pinga y a autre vision du Congo, voire même Azalipe coordonnateur adjoint y a regroupement politique, autre vision du Congo est allié AVC Anamokuse. Et pas wapi et tout le coup ya batuba yindi saki stade de martyr binomo kobotala ndenge nini ambiance et salaki oyo itelisike na autre vision du Congo bazali ko sala masekite bazali vraiment ko sala mosala na ndenge ya kitoko pour na ko soutenir chef de l'État afin que azwa deuxième mandat autre vision du Congo na bokambeme ya Génie Blanc maître Didier Boudimbu bazali ko lalate botela binomoko et salaki Oniati Moninga Osengi pardon. Maître Magloire Kassongo, Oyo Akambaki délégation ya autre vision du Congo, pe autre vision du Congo est allié, Yemoko Azalaki en tête, Yemoko a talifié, Mosala se Mosala, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et Sengeli a compté na autre vision du Congo, Pambate Kuna bazali kolala te deuxième mandat où ekopesa mais la chef de l'État autre vision du Congo a joué rôle moko ya makasi na ndenge ya kosakana te na bokambemi ya maître Didier Boudimbu pe le très compétent secrétaire général maître Magloire Kassongo oyo azali pe candidat na députation nationale pour la circonscription électorale ya Funa bana nyonso ya autre vision du Congo balobi bango nyonso sima ya chef de l'État stade de martyr ezalaki tombé au profit ya autre vision du Congo oyo bazali bongo parti politique na kati ya plateforme Union sacrée de la nation bami pesi pour la victoire ya Fachi Beton. Mwana mboka Jean-Noël Mounioka cadre et à parti Alliance pour un Congo fort candidat numéro 596 pour la Lukunga P numéro 45 pour Nakitambo Yepe à accompagner qui chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na cadre et à campagne électorale. Christian Kengebe héritier Mapine mi reportage. Jean-Noël Mounioka, Oyuba Mesana Kobenga, les bâtons de Moïse, yé a conduisaki qui délégation Kobanda na quartier général Nabango, Oyo Ezwami Bongo na commune ya Kitambo, et pas wapi ba militant ya Alliance pour un Congo fort, ACF na Mokuse, basangana ki pour na kozwa mot d'ordre Nabango, na bokambemi ya candidat numéro 596 pour na circonscription électorale ya Lukunga, P45 pour na commune ya Kitambo, Yende a sangisaki bato na quartier
général na bango bongo na sima bazwaki direction ya stade de martyr na sima ya carnaval basalaki na ba avenue minene ya ville ya Kinshasa. Rendez-vous ezalaki na stade de martyr et pai wapi ba nyonso balandaki le bâton de Moïse Jean-Noël Munyoka bazalaki wana stade de martyr pona koyoka discours ya makasi ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bosimbake Alliance pour un Congo fort ACF na Mokuse et Kambamaka et Paya camarade John Banza yende numéro 1 ya parti Jean-Noël Munyoka numéro 596 pour na Lukunga P45 pour na commune ya Kitambo bana nyonso bazali kozela victoire na ye ezali certaine. Nangamu naye mwana mboka Victor Bosoku aza coordonnateur ya ASBEL les amis de Victor Bosoku fait ya plateforme état de droit et a mobilisé qui week-end l'équipe base naye ya makasi pour na soutenir le lancement ya campagne électorale ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Edi Imbani Michael Bustoto ba détail. National combien? Aza hyper décidé à installer partout dans la République démocratique du Congo pena mokili mobimba. Fondation eza na kombo na ye. Yenani Victor Bosoku et Kaka bakisele les leaders des jeunes week-end de leki azalaki bongo na district ya Funa. Précisément on a kati ya université Ifad na Sayo, ye moko la force qui écrase. Victor Bosoku a procédé qui na identification ba membre ya fondation na ye. Na district ya Funa ezalaki bongo les amis de Victor Bosoku, pe ba association membre ya les amis de Victor Bosoku ndenge kaka bokoki komona installation na bango esengeli koyeba ke ekosalema prochainement ndenge kaka na tchango esalemaka. Kasi en attendant installation officielle na bango esalema, Victor Bosoku atiaki en place comité moko na chaque commune ya Funa pona kokumbela masolo toujours na idéologie à servir et non se servir ndenge abetelaka yango sete. Simanango lokola azalaka véritable machine de mobilisation bakisa d'attraction a mobilisaki bango pona mobange na milulu na stade de martyr ya lancement ya campagne officielle ya numéro 20 numéro gagnant Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo seul candidat na bango na présidentielle oya kotafu na misusu balembeledi ndenge moko ye moko Victor Bosoku candidat ni 1184 na députation nationale na Tchangu pe numéro 484 na provincial na Kimbantseke akonyata bango lokola bakayansa. Victor Bosoku tozalaki na ba association pe ba cellule de base spécialisée ba association membre ya fondation Victor Bosoku na ba cellule de base spécialisée au bazali bongo la structure d'appui à fondation Victor Bosoku na Tchangu bomonaki ndenge ezalaki et puis le lot tozongi pona Funa na district ya Funa le lot tozalaki bongo pe na ba cellule de base spécialisée ezali ba structure makasi pe za ya appui ya fondation Victor Bosoku et puis na ba association pona ko préparer ba makambo ezalaki mibale ya ko préparer ya koloblanisi ko ya liboso ezali bongo ko identifier ba association na biso nyonso pe to tchango na structure to structuré yango système ya pukula bandi la force qui écrase. Victor Bosoku aye na moto ya danger bobosa na numéro na yete 1184 na députation nationale na Tchangu pe 484 na provincial na Kimbantseke bana Tchangu ya bino molobeli yeyo Victor Bosoku leader national combien? Tobeta bongo masolo ya mwana mboka Claude Dipo Esabe o aza candidat numéro 675 na Funa pe numéro 122 pour la provinciale pour la commune na Kalamu abetaki masolo elongo na base na Christian Kangebeni reportage. Ndenge kaka makomi esantu ezali koloba moto moko te abandaka na nzambe pe asuka na nzela talatina mama Claude Dipo Esabe bakiselaka ye la fille aînée ya président Fachi candidate député national numéro 675 na Funa pe 122 pour na provinciale na commune ya Kalamu akokaki kozanga te na première messe ya Monseigneur Edouard Isango évêque auxiliaire ya Kinshasa kuna na centre Kana na siège ya communauté famille chrétienne
après ordination na ye lokola évêque mikolo eleki na omeli na ye monseigneur Edouard Isango alobaki communauté famille chrétienne eza lipamboli mpo na église akobaki lisusu na kolobake communauté famille chrétienne eza na devoir ya kochange mokili yango esengeli batia mitu na bisika nyonso. Message kitoko oyo esimbaki la fille aînée ya président Fachi Mama Claude Dipo Esabe, candidate numéro 675 na Funa P122 pour na provincial na commune ya Kalamu na kobonzela mokonzi Yesu Kristo na nzela ya monseigneur Edouard Isango na tourna ye lokola papa ya molimo azangaki te kotika campagne électorale ya bakandidat nyonso na maboko na Nzambe. Na micro ya Info Lingala, fille aînée ya président Fachi asolo liboyi ya solo yambo ya manso ezali nde Nzambe na nyonso tokoki kosala na bombo na biso ifo kolekisa Nzambe liboso et puis na nguya wana monseigneur auti kokula bonganga sika oyo biso ba candidat député na niveau nyonso national provincial ainsi que ba conseiller tomonaki ezalaki malamu mingi na famille chrétienne tosangisa Nzambe mpona kosala politique malamu na mate ya pesi biso lelo tosala politique lokola bango nyonso te tosala penza politique lokola bana banzambe mpona komona pasi ya bandeko na biso mpona kozongisa lisusu esengo na mabota na biso yango wana tozali batindami na eklesia po tokota mpe tosala politique na bongo esengeli. Awa nkolo Nzambe akoti makambo yango nani akotelemela lisusu bana Funa code na bino yangoyo 675 P122 pour na Kalamu Mama Claude Dipo Esabe fille aînée ya président Fachi Beton botala yi malamu mosala kitoko. Maître Magloire Kasongo, candidat pour la circonscription électorale ya Funa aza choix kitoko pour le développement ya Funa. Et l'ongeza ya biso 589 Maître Magloire Kasongo Wankenda. Bana Funa to vote yo to poni yo to lingyo papa Magloire. Na bilenge biso to poni yo to vote yo to lingyo papa Magloire. Papa mama bango ba vote yo ba poni yo molobeli na biso na kati ya Funa. Papa Magloire to poni yo 589 bana Funa Kasongo Wankenda Magloire. Bana Funa to poni yo notre choix Maître Magloire Kasongo Wankenda molobeli ya bana Funa. Biso bana Funa to poni. La confiance du chef de l'État Papa Didier Boudimbu yonde ya biso. Bongo biso nyonso to poni yo umela na yo papa social papa ya bana maboko pembe. Funa to tambola elongo na Magloire. Papa mama biso to poni 589 Kasongo Wankenda Magloire. Bana Funa notre candidat est là. 706 pour Nabana Lukunga Cédric Modianto Moukwantombolo Fachi Beton numéro 20 candidat du peuple. Mohamed Wakaninga biso nyonso na sima Fachi Beton na sima na ye 589 Motema Pembe likambo na moto te papa Magloire Kasongo Wankenda. Ça y est chance, il est notre candidat, Maître Magloire Kasongo Wankenda. Choya bana Funa. Funa mobimbe poni Kasongo 589 Kasongo Wankenda Magloire. Bana Funa, vote utile. Mobimbe poni Kasongo Wankenda Magloire. Mohamed Wakaninga, Fachi Beton, le numéro 20, candidat du peuple. 589 dans la Funa est commis. Allez dans la Funa est commis. Bana AVC autre vision du Congo. Monobeli na biso dans la base courant et sili. Aïe aïe aïe. Monobeli ya Funa monani. Aïe. Magloire Kasongo Wankenda. Yende monobeli ya Funa. Et puis le numéro 5, 8, 9 Kasongo Wankenda Magloire. Aïe aïe aïe. Allez dans la
Wankenda Magloire. Makala Bubu Selembao, Ngiringiri, Bandano, Kasabubu, Kalamu, Bisonyo Sonasima Maître Magloire, Kasongo Wankenda. Fauteuil utile, Papa Magloire, numéro Zase Mokona Funa, 589. Hey, Fati Beto Gangi, numéro 20. Papa Social Aye, Papa Boboto, fauteuil 5, 8, 9, 589. Kasongo Wankenda Magloire, Molobelia Funa. Mwana Mboka Eric Mwambaza, candidat à la députation nationale numéro 950 pour la circonscription électorale ya Tchangu na élection le 20 décembre 2023. Reportage. Présence Eric Mwamba, numéro 1, il y a fondation où ils ont la combo na commune à Kimbatseke, et zalaki mingi penza na kotalisa na bana ya Kimbatseke ke baza bango mokote bazali pe abandonné te. Fondation Eric Mwamba eza ko evre po na bien-être na bango na ba domaine ya ndenge na ndenge. Awa sur place coach Eric Mwamba asengaki na population ya Kimbatseke en particulier basadere massivement na fondation oyo bazala libanda te ndi bakomona tina na yango pe bilengi ya fondation Eric Mwamba. Zana Kimbatseke toyaki ko visiter ko installer base na cadre ya FEM parce que nde tolobaki FEM eza Tchangu eza Kimbatseke donc tozala Kimbatseke partout donc toye ko installer base pour permettre bandeko nyonso ya kutu ba bénéficier pe na ba œuvres sociaux na biso ya FEM ba jeune nyonso ya Kimbatseke merci beaucoup na kei na bango na soutien na bango et na conseiller bandeko belé ba s'adhérer massivement na FEM. Yo oyo ovandi libanda yeba ki fondation Eric Mwamba ezali en marche et pona yo papa mama elenge kota na kati surtout na souci oyo Eric Mwamba coach azalaka na yango pona Tchangu na botombwani na yango. Vive la fondation Eric Mwamba. Fondation Eric Mwamba bazali kosala pona bana nyonso ya Tchangu surtout que Tchangu mobimba endimi yango. Boyeba ke coach Eric Mwamba azali pe candidat na députation nationale pour la circonscription électorale ya Tchangu. Yende amemi mokumba ya Tchangu pe azana maîtrise na yango. Tout proche de la population. Francine Kaniki, la guerrière, candidat numéro 714 pour la Lukunga à l'ancienne campagne électorale naye Namitendi Kuna na Kivula na commune ya Mongafula. Christian Kengebeni, reportage. Francine Kaniki, Ichouame, la guerrière, numéro 714 pour la circonscription électorale ya Lukunga, yé a salaki une pierre, 2 coups week-end eleki à lansaki campagne naye à l'américaine, ndenge kakabino moko bozali komona, e zalaki bongo na mitendi kimvula e paiwapi, azalaki wana elongo na population a kotaki ndako na ndako, lopango na lopango, po na kote ya bango, ba yeba na kovote itil, ba pesa ye confiance, yende la guerrière, numéro 714, po na circonscription électorale ya Lukunga, maman Francine Kaniki la guerrière, a kotaki bisika na bisika, po na kotika ba papier na ye, kosenga na population, ba pesa ye vraiment confiance, a leka ki même na ba boutique, na ba malewa, pe ba maman oyo ba tekaka, bango nyonso ba sepela ki balobi, ba sepeli na vision ya maman Francine Kaniki, azali vraiment la guerrière. Otolingi bana basi bazala mayele. Merci. Bakende liboso. C'est la soutien là. Le vote na yebi que déjà na la voix moko eza oya. Ezali ngate bango le twaza ba joyeux, ba chayo. Lokwa koti awa. Tout va bien. Et Simbi. Kwa leka wo. OK liboso. Zamba sungayo. Asukaki wana te, rendez-vous mususu epesamaki na école primaire Giovanni kuna toujours na Kimvula Mitendi epai wapi abetaki masolo na base na ye po na kosenga bango bapesa ye confiance ye numéro 714 pe alobi na bango po na coalition des démocrates code na mokuse candidat na bango na présidentielle ezali kaka Fachi Beton. Nangambu na ye mwana mboka Nadia Makombo aza candidat numéro 50 pour la provinciale ya commune ya Makala akendaki kosambela mokola dimanche na cité Bakomi na Yolo Sud. Reportage Igor Ting héritier Mapine.
Week-end eleki ezalaki très chargé pour un candidat numéro 50 pour la circonscription électorale ya Makala mwana mboka Nadia Makombo oyo bazali kobenga ye espoir ya bana Makala lokola mo Christ malamu abandaki campagne électorale na ye na église Cité Bokim oyo ezwami na boulevard Ezo na commune ya Kalamu. Et pas ya prophète Menda Lukusa David oyo asambelelaki ye bosimba ke Nadia Makombo azalaki accompagné na délégation na yeto équipe na ya campagne azali cadre na autre vision du Congo ya maître Didé Boudimbu bakisela kaye le génie blanc bosimba ke sur place na église prière et salemaki ya kafu kafu pona kotika candidate numéro 50 Nadia Makombo na maboko ya Nzambe prophète Mendalu Kusa David elongo na basali na Nzambe nyonso basambelelaki ye nyonso wana ezali déjà kotalisa lancement ya campagne ya Nadia Makombo oyo abandi déjà bobsilité na ye bana commune ya Makala nyonso bapesi ye confiance na bobimi na ye na église Cité Bokim alobaki boyi leo to bandi ouverture à campagne na bandi bomoni chef de l'état pe lelo le 19 na kati ya stade de martyr ngape lokola nazaka servante na kati ya église ona bondelaka yango na lobaki que lelo il faut nazona une bénédiction du père avant que na banda campagne nanga tomonaka bato bakendaka bisika na bisika mais biso toza bato oyo toza vraiment dans le Seigneur et il faudra que soit bénédiction pe ya peuple de Dieu pour makambo nyonso ekende liboso yango na sengi bana Makala bazala vraiment éveillé nga naza candidate provinciale na Makala numéro nanga eza 50 candidate ya bana Makala ezali kaka Nadia Makombo numéro 50 pour la circonscription électorale ya Makala yende atondisami na ba idée ya développement pour na kosunga population ya Makala pour na émergence na bango bavol ya Kinshasa Gemena Kinshasa esi bandi première vol esalema ki kitoko na Gemena Nadina sona reportage 15h50 nde ezalaki Air Oyo Airbus A320 ya compagnie africaine d'aviation CAA na bokuse ekitaki pona mbala liboso na aéroport national ya Gemena depuis bakangaka escale oyo na 2016 na pied d'avion tomonaki maire ya Gemena Jacob Luba ya Mbuka oyo asaluaki commandant à bord Lick Scripsens na ba membre nyonso ya équipage avant amema bango po basaluer ba chef coutumier ya ville ya Gemena pe bato ya nzinga oyo ba entouraki président national ya association socio-culturelle Ngambe Bouclier Mbaka Emmanuel Ngbali Gaza oyo babundi makasi elongo na ba autorité provinciale ya Sidubangi na fête ya Sidubangi pona ko convaincre hiérarchie ya CAA po bandima ko servir ligne aérienne oyo kitoko. Merci à la hiérarchie de la CAA qui finalement a accepté de répondre positivement à notre démarche. Nous remercions les ministres des Transports et de la Communication qui ont mis en compte. Nous remercions également et nous remercions toute la population qui nous a soutenus. Toute la population qui nous a soutenus pour cette démarche. Ambiance ezalaki total na aéroport ya Gemena population bayaki ebele oyo babinaki na rythme ya groupe folklorique Gazawili elandisamaki na visite ya avion na kati epai ya ba chef coutumier pona ko rendre compte ya confort pe capacité d'accueil nango pona premier vol oyo bondi melangake CAA azalaki na 123 passagers na arrivé pe 92 na départ ya Gemena oyo ezali penza motif ya fierté pour na chef ya escale Monsieur Longondo GG. À la joie pour la journée d'aujourd'hui puisque mon patron m'a honoré. Je suis en train de rassurer la population que nous sommes là. Donc on a organisé 2 vols par semaine. Je sais que si plus on va augmenter le trafic, nous allons aussi modifier, on va ajouter encore un autre. Voilà la seule promesse que moi je paie, que nous sommes avec vous et nous allons desservir la contrée de Sud-Ouest. Voilà que ce qui ça info la journal un peu pour le peuple na cadre ya ko soutenir vision ya chef de l'état des artistes musiciens Aden Congo yepe asalinze mwa kitoko pour na chef de l'état bolanda
mokonzi azalaka moko mpona bikolo nyonso moluba moswahili mokongo mongala tozala nsima ya faci beton faci beto azali awa aye kobongisa mboko yo mama faci beto azali awa tika tobongisa mboko yo toleka ye wana azali ye biso banso ebaba ebakoboba biso kaka moluba mokongo alilo zapata alilo zapata alilo zapata alilo zapata alilo zapata. Bozalaki ebele pona kolanda info ngala journal peu pona peu ceux qui sepela kinango tout ça merci na Igor Ntingi azaki bongo na sima caméra concours personnel Nadine Asona Perut Kindu héritier mapindemi ya sportaki journal Oyo Fabrice Lundombi azaki na montage ngam nous rendez-vous ko la lobby au revoir. CAA ai etumba na ngwaka opika pendedi eloko yango bozelaki ye sango ya mokwake ya mbiji pona bino nyonso ba ressortissant sud ubangi bana egemena ya bino yango yo compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse oyo mesana kopesa bilengi azongisi bavol na ville ya Gemena désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi bavol vers Kinshasa Gemena Kinshasa kasi bavol yango pe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CAA elengi bangwaka boa elengi boa suka po moto eloba etumba na ngwaka opika pende akosa te po bompikiliki boa nango pardon CAA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili mona pendima lelo asopeli bana Gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CAA mosala se mosala